Kombo ya Shokoro na bêtise. Karine, mwana ya moto aliboma, mama na yo folle, mwana na yo kizengi ya mwana ke na même pas crèche. Meka na Babia lisusu, meka lisusu, eboka na obeta wata. Bomoni na osisi orchestre wana i mokie mokie na obeta pa na omoni ka un coup de balai, il tombe. Baki Goga benda bambwa matoi ndenge Jael ayaki na F Victime, ndenge nga mpe nakendaki la team. Sikoyo na F Victime, Fally abendaki Jael na nzoto te, il n'a rien. Soki Nana Boduga abendaki ye, Nana mpe, elle n'est pas bête que ça, abetela Jael bamasolo. Jael aobeta, donc eza monté de toutes pièces pour détruire Nana Boduga. Nene ya Karine Mokonji, naa na posa orchestre na bino te, parce que j'en ai pas besoin, je n'ai jamais besoin. Nakenda ofele, nakenda kolakisaka leader na nga potentiel ke je sais le nayebi kosala mosala oyo natangela classe te, oyo ke non, banda yango na F Victime, napesa makambo, nakenda mpe napesa makambo. Mokolo nakoyoka Nene ya Karine botangi nkombo ya Shokoro na obeta leader, nayoka bino soni te, nayoka Wata soni te. Donc Wata benda bango matoi. Jael n'est pas intelligente. Jael, ce n'est qu'une aza motu moko mayele eza te, ana ezobazoba. Mais moi, je suis une femme intelligente. Différence na nga na Jael nanu yango wana. Moi, je sais comment observer quelqu'un, nayeba bafaiblesse na ye mpona beta makasi na ngai yango wana. J'ai beaucoup resté avec Wata, je le regardais, je l'observais, nayebi ke so nabeti awa okweya, so nabeti awa okweya. Ah. Il fallait qu'on détruire le père de Fally qui est Kofi Olomide. Jael abanda na papa ya Fally. Nga na obeta Goga, na beti na Wera. Bonjour, monsieur mon mari R9 l'imbattable que j'aime beaucoup. Nauti kotala live moko lobi, Nene ya na Karine baotanga kombo ya Shokoro. On était dans les délires, dans les bêtises. Aopesa Febol Market nanu bambote ebele ya Feli. Merci na conseil nayoki yo. Libota etikala libota, famille etikala famille. Ntango tozalaki na babêtise, na badélire na banondima, botanga nkombo ya Babia, bachroniqueuse. Mais sikoyo na otolera yango susu te. Babia, c'est le père de mes enfants. Ntango bozosala live, bozotanga nkombo ya Babia, Nene alobi ntango tobandaki kokende, tokutani na Babia jour Babia. Nene ya ezala mbalano ya suka. Nene ya na ofingo te lelo. Lelo mpenza na oloba oyo eza très important. Tovanda na Kinshasa, F Victime epesaka biso eloo te, mais Fally apianga visa. Neneya, boyebaka ntango équipe nationale ezobeta, ezofinga Fally, bazoutilize nkombo ya Willi. Boyebi makambo nasala Willi. Lokola bolingi Wata atombe, bozala cause ya destruction na ye. Moto akokanga na guerre na internet, ata omoni na oloba likambo na très sérieux. Goga benda bango matoi, natindelaki yo bavoice, oyokaki. Goga benda bambwa matoi ndenge Jael ayaki na F Victime, ndenge nga mpe nakendaki la team. Sikoyo na F Victime, Fally abendaki Jael na nzoto te, il n'a rien. Soki Nana Boduga abendaki ye, Nana mpe, elle n'est pas bête que ça, abetela Jael bamasolo. Jael aobeta, donc eza monté de toutes pièces pour détruire Nana Boduga. Natali, natuni bana Bandali, nakoti na bainformation ya si babimaniki ya lokuta. Makambo nyonso Jael aoloba eza mensonge. Jael, Nene ya Karine Mokonji, naa na posa orchestre na bino te, parce que j'en ai pas besoin, je n'ai jamais besoin. Nakenda ofele, nakenda kolakisaka leader na nga potentiel ke je sais le nayebi kosala mosala oyo natangela classe te, oyo ke non, banda yango na F Victime, napesa makambo, nakenda mpe napesa makambo. Mokolo nakoyoka Nene ya Karine botangi nkombo ya Shokoro na obeta leader, nayoka bino soni te, nayoka Wata soni te. Donc Wata benda bango matoi. Jael n'est pas intelligente. Jael, ce n'est qu'une aza motu moko mayele eza te, ana ezobazoba. Mais moi, je suis une femme intelligente. Différence na nga na Jael nanu yango wana. Moi, je sais comment observer quelqu'un, nayeba bafaiblesse na ye mpona beta makasi na ngai yango wana. J'ai beaucoup resté avec Wata, je le regardais, je l'observais, nayebi ke so nabeti awa okweya, so nabeti awa okweya. Avec tout le respect, mokolo nakoyoka botangi nkombo ya Sokoro, qui est le père de mes enfants, so nzoko aokoka Jael te, mpo asala ye basecret na Jael, aobanga ye. Jael oza na matière na nga te, nga mpe nazalaka mpe na matière te, nazalaka mpe na secret te. Mobali na nga R9 afingai nga deya na internet, bato nyonso bayokaki. Libala na nga ekufa te, toza en bon terme, c'est mon mari. Ata asali mariage, ata kutu soki baobenge na soki descendant, soki ya ba descendant, soki ya bambwa oyo akotaka makambo ya bato, ayebi te. Yesaki mokolo oyo akombolaka nkombo na nga na cimetière, mokolo oyo alobaki no Fally benga na nga. Jael, mokolo na koyoka yo, Neneya, Karine, so boyi boprotege mpena la team wana, bobimisa, bokanga monoko, bambanga na bino na nkombo ya Babia, nakofrapper na niveau oyo ke non. Goga na kobanga njora alongola Prince mosala sesa okokanga Goga. Nga abengaka Goga te, natindaki voice te, natindelaki bonjour te, tosilana déjà. Mbongo na nga kuta bako afutanga te. Donc ngai na ye, ye nda na nyongo na nga na nyoni te. On a fait un accord. Nakoyoka mutu soni te mpo na oprotege honneur ya Shokoro. Bobenda bambwa matoi, bato ya la team, bobenda bambwa matoi. Nga guerre na nga ezalaka longue, ezalaka so bobandi concert ale na ye. Botuna bagaulois, botuna bagaulois, baoyebisa bino wana mutu te. Bokanisa te ndenge abeti concert moko wana esili, nano esili te. Karine, okokanga te. Soki obeta concert, nga na bandi koattaquer ye. So tika promotion, nga bandi attaque, okoka te. So baloba le warrior toujours d'attaque, Fally azwango mpo na nga, mpo attaque elekaki. Et puis botuna Efanjo, botuna Edi Badiato, eseno mutu atakaka lokola Manike ya te. Yaya oyo Kipamvita, le woman king, la Godier Rwakanda ngai. Donc lokola bino botala makambo wana neti ndako ezika, soki totali yango bongo, parce que bayebaki valeur na biso basoda na bango te. Bake kozwa bambolombolo, bakotisi bango, bapermetaki Jael abetanga masasi. Bawario bapermete Jael abetanga masasi. Mais ntango nazwi masasi na pota na nga, makili ezotanga, nakende kobatama kaka na ndako ya bajael. Qui est la team Wata? Qui est la team Wata? Donc nga mpe na ndako na bango nakendaki mpe koluka kaka matière. Donc toyokana bien, oyo akotanga nkombo ya Babia, ah, Karine na osepelisa Wata. Lokola bokomi so bofinga, botanga nkombo ya Goga, bolukele liwa, mpo oyo nakosala ye, nakotala nsima te. Babi azalaka na mokili lisusu te. Borespecte bamort. Mama ya Grégoire na mama ya Kizengi, boyeba ndeni bose comporter. Nga nakosala corps na mutu te. Ayebisi nga, alobi nazwa zemi, nabota mwana ya elima, nabokolaka ye mpo afutanga 30 000 $, mpo kaka nasomba voiture, nalouer appartement. Na osala yango te. Nene ya yo, osala yango, opréféra obota elima wana oyo ozalaka na ye. Babia, c'est le père de mes enfants, respect ezalaka. Babia kufa na supposition. Si lelo liwa Babia etikala, peut-être babetaka ye, peut-être basala, etikala na peut-être. Boyebi choc nini toyokaka te? Mutu mobimba, père de famille, akota mabele ta. Oyebi na oboya injure mpo na minute oyo na bakando nazalaki na obandalo mingi niema natindelaki ba nakobeta na mutu nga na bino te, nakokata mutu oyo boza la team, la team na ozu bango, nakokombola ndako na bino et puis ekende kitoko. R9 l'imbattable. Moi, R9 m'a fait l'imbattable. Je suis l'imbattable. Kombo na biso ba l'imbattable. Soki nayoki kombo ya Chokoro na bêtise. Na bêtise. Yaya, bosepela te nde na osala Goga. Goga apesanga visa te. Passeport na ngai ya Fabregas, visa na ngai ezali ya Fally. Fally wana akunda Chokoro. Fally wana bozofinga akunda Chokoro. Peu importe, tout ce que je dis, c'est par la nervosité. Bayebaki valeur na biso te, bakotisi bato bayaki oluka basecret. Nazala clair. Nasepela te ndenge na ye avion moko na bino, mpo nayebaki bokomema bozoba oyo bomemi lelo. Bawario bobanda kofinga ngati. Naloba bato nga na ye na bango avion moko, nga asepeli te. Nasepeli te. Nayebaka. Na prévoyaka yango. Comment ils n'ont pas ça vu venir? Ntango toyaki déjà arena ya liboso, il fallait voir ça kende eloko ya mabe ezoya. Il fallait qu'on détruire le père de Fally qui est Kofi Olomide. Jael abanda na papa ya Fally. Nga na obeta Goga na beti na Wera. So bo continuer. Donc, eh, à bon attendeur. À bon attendeur. Soki bozana tembe. Botanga kolo. Kwa bino bato ya tembe, eh? Soki leader na bino aleka na nga avion moko, seki na pumbu akoleke. Seki na kindoki koleka ye. Mpo na utiliser ya alekisanga. Donc, oya kotanga kombo ya Chokoro na bêtise. Karine, mwana ya moto aliboma, mama na yo folle. Mwana na yo kizengi ya mwana, mwana ke na même pas crèche. Meka na babia lisusu. Meka lisusu eboka. Na obeta wata. Bomoni na osisi orchestre wana. Orchestre wana. I mukie. Mukie na obeta pas na omoni ka un coup de balai, il tombe. Je vous dis la vérité, je jure sur tout ce que j'ai de plus cher. Kaka ndenge na tikala na bana na nga bana mike. Soki botangi kombo ya Chokoro lisusu, yo na zoba ya nene ya na bola ye na Dubai esika babundaka te. Nene ya na ofuta ticket na oyelo na Dubai, oyebi yango. Nayebi place ovandaka na Dubai. Soki olingi nafuta ticket, nalongwa poto na ya Dubai na oya, parce que j'ai les moyens ya oya Dubai. Nasaboli yo na Dubai. Baorefouler nga awa, bazongisa nga awa, bazongisa nga Kinshasa te awa. Pour ton information, yeba ke ngai bandeko na nga babotama a papa na ngai adéclara ngai, donc je suis belge. Alors soki boza na tembe, botanga nkombo ya babia, bomwa makambo na osala Goga. Bovanda na orchestre na bino wana, bovanda nango, makambo na kosala Goga bocomprendre. À bon entendeur, sali. So bwana tembe, botanga nkombo ya babia.